Lelo ezoningisanga mwa motu na niveau ya 6000 $ wana mpona bacouronner motu héros national. Seke bato nyonso bacouronner bahéros national ya Kisasa bafuta ba 6000 $ yango. Normalement bafuta bambongo mpo badécorer. Bafuta ba 6000 $. Papa Wemba mpe bafutelaki ye. Soki bafuta ba 6000, soki ba bahéros te, basomba ndeke héros. Par là, tu peux avoir aussi raison. Te, par là te, eza nde raison. Bobongisango mpo ani eya nde raison par là te, eya nde keseke basomba ndeki héros. Voilà, bazalaki bahéros te. Baza bahéros te, basomba nde bakoma bahéros, parce que moto babenga Lumumba héros national. Balia yango ka bango moko. Shaka Congo ozwaki ti ovanda. Shaka. Mais papa Shaka Congo, ye kuta asira biso le 23, mais ebembe bimaka le 22. Shaka Congo azwa kiti avanda. Aobo elo émission prochainement. Toboyeli émission nga na déclaré. Karichou. Leo naloba te, leo naloba. Nanga nini, nga na important national numéro 1 ya YouTube. Obi nga important national numéro 1 ya YouTube, numéro 1 ya YouTube ya bato nyonso ya YouTube. Nasola na ye Karine Mokonzi la Baronne, nasola na aposta nga. Comment expliquez-vous des musiciens? Bape bato ya moins cher, 28 000 $ kaka. Votre ami artiste, toki na angle no ya ami, mpo na age nde aza mokolo na bango, akufi. Mais est ce que bokoki kose réjouir na mbongo wana, bolia yango, botya bapoche na bango te? Mpo baliyibi, c'est du vol. Loba nani. Toki nango normal, c'est du vol, c'est bayibi. Mais bino so sous prétexte na bino ba bamusicien, ok, toyebi biso na bamusicien na bajournaliste tovivaka na matolo. Tobeta matolo, matolo mabe pe te. Mais ntango moto akufi, babimisi mbongo mpona organisation ya moto wana, est ce que na 28 000 bokozwa ata 6 000 $ mpe bopesi basali mpe couronnement wana ya kihéros national wana? Batika na bango mpe ata benga batika ba 21. Ma tenga kotanga monaki ete nango na mposa mona bango mpe te, po baleli ya 28 000 $, eza ebele. Fo bazongisa mona famille Defao. Boya mpenza, boya bozongisa mbongo na famille Defao. Famille Defao bana besoin mbongo wana. Na Bumbu kuna, tena Bumbu kuna eya eta mo mpenza ya malamu te. Fo babongisa ata ndako ya Bumbu wana, basomba bate elo totika na image oyo eza souvenir ya mwana biso. Ata mona famille de compte final ebima na l'état. So papa na banda te, so papa na banda osala na l'état, so akufi, décompte final ebimaka, babimisa, bakabolaka. Oyo neti décompte final ya Defao basangiselaki ye. Comment expliquer bino bapesi bino mbongo ya koorganiser matanga, bolie yango? Oyo ekendaki simisa, bozoya coupage, bazoya coupage, bazoya te. Papa. Basiano babisi. Tokozwela yango wapi? Bazotindika biso nanu ya kotindika kuna. Bango bawelaka RTNC, RTNC yango mpe losoloso. Bolimbisanga bato ya RTNC, bazowelaka bango. So batindiki bino kaka bongo, soki kaka kamera opelisi kaka wana, olongo matango, osali kaka droit de réponse. Oh. Pachali ayaka 2 kilo ya mipanzi. Babenga bango badadi dadi, atie makolo mai ya moto na citron. Na citron, abwakele 2 kilo mipanzi, abwakele bouteille ya whisky Crainte William 29, abwakele bongo déjà. Na suka atie makolo na citron. Akonyeme makolo. Dadi, yebisanga na likambo modèle wana, libala ya Karine ya Mado ekokufa te. Atako na libala kuna, atako shida kata, ata shida ya pamba ka ya Karine ya Mado akufa te. Akufa. Voilà, bonjour na balandi na biso nyonso ya KM Télévision. Nayebi boza baike bozelaki bongo émission na biso ya mokolo mwa lelo. Voilà, émission na biso ya mokolo mwa lelo, boso na baye bakenda sango, boso na baye bakenda sango. Lelo émission na biso, tokobeta mwa lisolo po ete baactualité eza bongo ebele. Tokobeta mwa lisolo yango ya baactualité, yango eza nungunungu, banungunungu eza tellement ebele bipai na bipai, ekende ezonga ka nde toloba na ndenge akini. Donc ekende ezonga, eza matata mingi. Tokobeta liso yango lelo. Lelo nayambi confrère moko, tokosola ne, alobaka bien, boyebi ye mpe po ete bolandaka ye mpe na etando ya eke na bino, bolandaka ye na baposte téléviseur na bino, bolandaka ye surtout na batelefone na bino, mpo toyebi ete telefone eza bongo makambo eleki ata etando ya ike, po ete totambolaka na yango bipai nyonso, tozalaka na yango. Sans plus tarder, je reçois mon invité. Bonjour. Bonjour Karichou, bonjour na abonné na biso nyonso ya KM, hein? Ouais, KM Télévision. Merci beaucoup. Moi, on m'appelle déjà Dekaré Bachia, garçon sango, l'homme de Boya. Makambo eza garçon par choc 1m70 kingo mwambe na par choc nakangisi eloko. Donc voilà, on fait déjà des carrés. Je dis un grand, grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je dis toujours, à chaque fois quand il y a une information, à chaque fois quand on doit faire des analyses, nous sommes youtubeurs, nous sommes youtubeuses, nous avons l'obligation, il y a Sarah, il y a point de vue na biso. Point de vue na biso, ne topé Sarah, toi raté, toi raté, condamnation, tu dois condamner, tu dois loba kaka. Il faut toloba. Tokoloba tala makasi te, toya tovandi mpe kaka na caméra, topesi point de vue. Balinga te, toloba. Donc voilà, basupporte biso parce toloba, tokoloba mpo makambo ya koloba mpe eza. Eza. Eza mpenza. Donc lelo oloba. Lelo mpe makambo ya koloba eza. Tala na papier, papier ezojoue des rôles. Papier nde naye nango boye, nala makambo na papier oyo emomona wana kopubola mpona molunge bakopa kisasa courant eza te, n'est-ce pas? Avant de commencer, je vais dire un grand merci à madame Jackie Poas, Samou Jacquina babiso koza madame. Il faut à madame Jackie Poes, un grand merci à toi, un grand merci à madame Solange, un grand merci à toi, madame Mimi Bonem, maman Mimi Ngando, merci à toi. Merci aussi à Nicole Mpoko de Jackie Poes. Merci aussi à Chalama Machala Chou. Donc un grand merci à vous. Voilà. Lelo masolo eza mwa ebele. Tokobeta masolo ya badefao, tokobeta masolo ya Karine ya Mado, baye basalaka maboke, bandeko na biso, mpo nungunungu ezoningana mwa makasi. Mopanzana kuna mpe Wata azali na répétition, mais bakombata baboyaki, bakombata mpe bayaki basali désordre na bango. Voilà, tobanda na masolo ya papa na biso Defa oyo asilaki kotika biso. Imite distance mpona papa. Papa asili bongo kokende, tokende otika ye na lita mwa ye. Papa akendeki, mais ebele balobi ete papa atiki bana, mais bamosusu mpe balobi oyo papa atiki bana te. Obika papa des fois ezosekisanga moko mpe d'abord balobani pasona na molimo na ye mpe na kimia. Entre parenthèses, vite fait, nate sotala vidéo ezocircule sur la toile, mwa batie micro na nécropole kuna, toyei kotika moninga na biso Defao. Mwana aza ndoki te. Mwana, au nom de Jésus, bima. Te, babi papa Defao azalaki camarade ya bana nyonso. Na chambre na ye azali na bilamba ya bana de 0 année ti na ba 60 à 90 ans. Mwana bandeki kolobela, toyei kotika moninga na biso Defao, moninga na biso koko, ata papa na biyo biyo ata papa moi pesi mwa kilo. Nga abengi ata papa. Kilo, pesi mwa kilo, mais soki nabaki moninga na biso, esalaka ma trouble. Donc mpe asona molimo ne pema na kimia. Question ezalaki nini? Est ce que atika bana? Kotika bana, je sais pas trop. Lobi nazalaki na village pa ndepa Lekechu ere okende na moto, moto mwa moto amemi mambo, ayebisi nga na moto wana bio papa Defao atikala ozala na mwasi te, azalaka kaka o homosexuel. Nayebisi homosexualité yango bango bamonelaki yango ndenge. Bamosusu babi mundele moko ya mbima azali kuna, o mobali na ye. Bagarçon ya moto abi papa Defao azalaki soki asali yo beyanga, okoyanga tate somo makambo okoloba ya lisumu wana o te. Soki mpenza ayembeli yo na micro kitoko. Mais donc là, c'est juste une parenthèse par rapport au babeti biso na nzela. Moi, je dis toujours, na vie ya mutu to mpe na destinée ya mutu etangama, nyonso atangama te kaka bota, nyonso atangama mpe ta bala. Bato mosusu, pour preuve, ye moko Jésus, ntango ayaka na Kinshasa, ayaka na mokili plutôt, abotaka te, abalaka pe te. Yo toma kotepayakufa mpenza, ayebi ata couleur ya mai te, asagutaka ye te. Yesaka moto ba sixième sens, atalaka bi petit wana amelaki mabe. Mais Jésus, blague à part, nde totala bafilme wana neti akweyisamaka. Te, akweyisama te. Mpo maboko ya mwasi ya ndumba eza sexe. Maboko ya mwasi wana ya excitant te. Ya solo, omeka déjà? Oh, nga bandali nga na mwa nabota bana clinique Riviera na Sinkine, natangi na bamamelo ya babandi, natangi na basalongo. Salongo, je me rappelle. Nake na basalongo, nga mona bandali mpenza natif ya Bandali. Babiso baoyo. Sinkine, Mola, nkona na Mola sikoyo nakoka kozonga sikoyo Sinkine. Kozonga te, totikaka. Donc sikoyo napea banda mpenza, banda mpenza ko je maîtrise, ozo comprendre. Donc soki okoye moi Yesu, soki Yesu kokweyisama, je suis pas sûr. Mais papa des fois abota bota te, important eza kaka azalaki ya musicien monene na mboka na biso. Nzambe abaki peut-être na parcours ne abota pe te, mais soki abota, gloire à Dieu. Bana na akobota te, mais bana bandeko baza mpe kaka bana na ye, babengaki papa leki, babengaki da noko ye. Important eza kaka ke azalaki da afutela peut-être deux personnes da minerval. Le fait kaka bafuteli da minerval epa moto aza moboti, automatiquement akomi na pouvoir mpe likolo. Donc papa des fois, important eza kaka apesa so le meilleur de lui, ayembi biso banzembo ya mot scolaire oyo bato bayembaka mot scolaire wana, asala biso babien oyo na moment oyo peut-être oyo esengelaki arégner. Alatisa biso mpe. Alatisa biso. Bagriffe, papa alinga mingi bilo ya minene. Donc voilà, babi papa tikiki babiloko nini? Bamale. Bamale ya bijou. Donc. Ya important eza kaka. Eza konga babijoux. Eza babijoux. Alata manzanza te, alata mpe un bijou. Donc voilà, paix à son âme. Donc atika bana, atika bana peke na bien na bato baboti, batiki mpe bana bakufi, batiki bango bana bakomi kotenga, bana bakomi bandoki na oboti no mpe te. Na préfère nabotanga mpe teke nanga natika mwana, naboyi nanga, naboyi moto agogolela mwana. Nakoka te na lilita, na otelema lilita mpe natemi Nzambe ezongisanga mpo nakoka banyokola mwana nga te. Voilà, en fait. Ok, natali mpe mopanzi mosusu. Est ce que vraiment, na ndenge papa Defao azalaki icône na mboka na biso, akokufa mpena bakekunde bongo sans que badécorer? Oyeke badécora papa te, mais ezangaki so mpe soit disant so 6 000 $, mais badépense 22 000 $ oyo gouvernement epesi. Lelo nungunungu, totali conférence de presse ya papa na biso Manda Chante, tosala eza lelo, aosali yango lelo mpo nungunungu ezopanzana. Balio 28 000 francs, 28 000 $, je m'excuse, mpo franc eza mbongo na biso. En tout cas, bandeko, bolimbisanga na mesala nango mingi na poche nanga kutu naa nango ya franc. Donc babi balie 28 000 $, mais eloko ezangaki bango 6 000 $ badécorer, et ils ont voulu d'abord babouffe nanu 28 000 $ wana, bamusicien, mais bazangi kolongola 6 000 mpo badécorer papa. Voilà, omoni, nalobi elo mobe awa, nabi moto amema elobi oyo amema yanga lobi ntinaki epai Lekeshu, afungoli yanga mémoire, alobi nde badécoraka bango bo bafutela yango. Moi, je suis surpris. Nabi, ça reste à vérifier, est-ce que c'est vrai ou c'est faux. Ayo olobi boye, c'est que vrai. Est-ce que mpona moto badécorer moto héros national, il faut bafutela yango mbongo? Question mark. Est ce que bamindele mpe ya bongo? Et puis yanga mwa réflexion mosusu fana tuna madame Jackie Pos mu Jacquina oyo aza na asala 32 ans na Belgique, aye makambo wana ekendaka. Natune question: est ce que c'est vrai, moto azalaki héros, c'est qui? Oyo babenga héros eza moto, nayebi te définition nanga perso ya ni dictionnaire ni yanga. Oyo tobenga moto héros eza moto asali baexploit na mboka nde tokobenge héros. Héros akufi peut-être en pleine succès, héros peut-être akufi asalaki mambo ebele. C'est ça le problème, parce que eloko ezoningisanga mwa motu na niveau ya 6000 $ wana mpona bacouronne moto héros national, c'est que bato nyonso bacouronne bahéros national ya Kisasa bafuta ba 6000 $ yango. Normalement bafuta bambongo mpo badécorer. Bafuta ba 6000 $. Papa bafutelaki. Soki bafuta ba 6000, soki ba bahéros te, basomba ndeke héros. Ouais, par là tu peux avoir aussi raison. Te, par là te, eza nde raison bobongisango mpo ani eya nde raison par là te, eya nde keseke basomba ndeki héros. Voilà, bazalaki bahéros te. Baza bahéros te, basomba nde bakoma bahéros, parce que moto babenga Lumumba héros national, tomona makambo asala, akenda koluka mpona peut-être table ronde, nayebi te so Martinez na oloba mabe, akenda koluka abunda papapapa ya lelo eya na mboko lelo. Peut-être papa nani personnel Mobutu mpe tokobenge mpe azalaki mpe héros, parce que na moment Mobutu badérapage mosusu ezalaka mpe te. Osansi azalaki, osansi état de droit, osansi ke donc MPR parti moko, donc biso nyonso obe esika moko. Mais banda mpe ondire mama bango mpe bakende, ondire basens ya héros eza sens te. Parce que comment expliquer moto abundi mpo na mboka, moto bozo reconnaître bavaleur na ye? Balobaka bamusicien baza baéducateur à masse. Quand on est éducateur à masse, au travers musicien akopesa éducation. Normalement. Au travers musicien, banzembo ne ekozala éducatif. Est ce que banzembo ya bamusicien ya lelo ya Kisasa eza éducatif? Yaka balola, yaka baluketo, yaka simbanga kuna, kende na nga. Memanga boye. Memanga kana plane na perdre, yaka babilo ya modèle. Mais papa Defao quand même ayemba. Te, ngai neti ngai loto mabe, nayebi nanga banzembo ya papa Defao te. Ngai nape mona 1900, mais nayebi na banzembo ya Defao te. Biso nyonso toza bana ba 1900 oyo ba non quelque, mais quand même en scolaire, ntango ebetaka, tu te réfères. Ngai nasala mu scolaire te, donc nga ntango nakomaka sixième, nga ntango nakoma sixième nde, sixième nde nayeba ye makambo. So bakanga biso mpenza, boko soni oyo mama esekisa, bakanga biso. Bakanga eza nini? Betana lisolo wana, période ya couvre-feu. Te, bakanga biso mama scolaire yango kaka na école ye mpenza na bleu blanc. Basoki omoni mama yango ezalaka boye, fo yebi mpo oyebaki oza obandi, fo ozala na eloko yango mpenza, il faut mitala. Yo mpo meki. Meka te ndenge nini? Bato baswahili, meka te ndenge nini? Nameki kuna, mauvais poule. Bakangi. Poule akobosana. On vous a exposé à l'école, donc bato nyonso. Nazwa na ndako. Parce que papa ayebi ke mwana nga. Papa akufa nga mpasa ofa na 2008, akufa nde kala. Donc mama ayebi ke mwana ye asalaki. Ayebi ke mwana nga asalaki makambo oyo bato basalaka kati ya mwinda, babomi mwinda. Yo posalaka. Siko, cela veut dire, moi, juste une parenthèse, cela veut dire quoi? Donc soki motu babengi motu héros, il faut tomona ke aza amarkaki époque na ye ya kosomba te. Il faut gouvernement etali to mpe ministère ya culture et art ebi te par rapport à baexploit motu asalela mboka, il faut tocouronner comme héros national et non ke bato ake kosomba ngo. Nayebi te so bamboka. Donc logiquement, nayebi te la logique. Sans mbongo. Sans mbongo. Voilà. Mais comment est-ce que nayebi te, peut-être so peut-être ata loso tokufisi baprésident mosusu to tokufisi ata baministre mosusu, motu mosusu basombaka ba 6 000 $ yango. Donc c'est pas évident. D'un côté lombe abeka no korevoir soki ezalaka bongo na mokili mobimba, c'est pas un problème, mais so ezalaka na Kisasa, nayebi te so na bamboka mosusu ezali mpe ke mpo moto akoma héros, il faut afutaka yo mbongo 6 000, 6 000 $ ya moke te, yaya beta na 20 000, na 20, so na 20 000 combien? Ebele, moi c'est un franc congolais ebele. Donc cela veut dire que eza nango. Eza mpe important mpe kaka te, important ezalaka ve des fois akufi, basalaki, tomonaki présence ya bamusicien presque nyonso. Bayaki kaka jour bakundaki. Mama, ekala yango problème te, bango baya. Kuna na Bumbu babanda. Yo toyaka na Kisasa oyo, mama, Kisasa elekaka bana Bumbu te, mais par rapport Te tozonga epai bébé, baza bato mo fe bakendaka mpe Bumbu kuna, barendre hommage na famille, bake signer livre d'or wana. Nana yebaka te ke Irsil Peshanga Black que je salue, abandaki matanga ya sila chaque jour, anolala kuna nanga wana omona ye moto wana omoni te. Cela veut dire quoi? Peut-être mpe bamusicien mosusu bakenda mpe Bumbu na bacamoufla na bango oyo, bamusicien ebele bakoma na baketch, atie mpe peinture ya jaune, atambona peut-être mpona kocamoufle kaka, tiango kaka soki mpe bengo. Mpo batola ye te, atie fumée nyonso. Avant na nsima, cache-nez, chapeau, eka okita sans trace, mpo toyeba bango mpe tomona bango na baclip. Fally pavani, oyebi te ke Fally acamoufle kapo oyo assassin to nani, ozomona elongi te. Donc soki bakendaka mpe Bumbu, eza mpe important te bayaka na caméra, basala matala na bamona bango ke bakendaka. Soki bakendaka mpe te, peut-être banda kose protéger, peut-être mpe bakokende na matolo mpe mambo ebele, machin machin. Ya important eza papa, des fois bake bakota na dernière demeure na ye. Tomoni papa, tomoni baKoffi Olomide, tomoni bale Padre, tomoni baKoffi Olomide, tomonaki bavie na biso Werrason, tomonaki batata Mobich, tomoni bamiso ebele, JB Piana, bazalaki mwa ebele mpe osanti ke des fois osanti ke musicien monene akufi, osanti. Donc c'était un peu ça. Makambo ya 28 000 $ yango ebimaki na voice wana, mongongo ya ye moko mpena papa na biso na Loise quoi. Mongongo na ezoloba na kati ya balisting ya bato yango bazalaki kuna, batete ya makambo batelemelaki makambo. Bamanda Chante bazalaki, bamama na biso Mambili ya Bele ye mpe azalaki. Siko 28 000 wana bazwi yango ka balia yango ka bango moko. Chaka Kongo ozwaki ti ovanda. Chaka. Mais papa Chaka Kongo ye kuta asira biso le 23, mais ebembe ebimaka le 22. Chaka Kongo azwa kiti avanda. Awa elo émission prochainement. Toboyeli émission nga na déclaré. Karichou. Naloba te. Nanga nini, nga na important national numéro 1 ya YouTube obi, nga important national numéro 1 ya YouTube, numéro 1 ya YouTube ya bato nyonso ya YouTube. Nasola na ye Karine Mokonzi la Baronne, nasola na aposta nga, nasola na ye numéro 1 ya YouTube, nasola na ye. Donc ata yo opimi nga émission, je m'en fous. Lelo naloba te, naloba te. Akoloba mpe nini? Ani lelo aloba te. Wana morgue, eza na morgue. Aloba nini? Abi naloba te, surtout yo naloba te. Tozala normal entre parents, toki na logique des choses. Papa Defao akufi nde ezobima nungunungu, azalaki na mwana te, mais on suppose azali peut-être na chéri to mpe azalaki na mwasi, parce que nde mpe abala ye mpe te, azalaki na mwasi. Bon, mama oyo azalaki alati, azalaki vraiment alataki matanga, mais likangu ne. Siko po yoka te lisolo ya mariage, ata ya pré-dot, ata ya fiançailles. Te, nga ayoka nanga te, ni mariage ni pré-dot. Nga kaka oyokaki kaka kisongisongi moko ebandaki wana, mundele moko bakota o bora vie nga bi. Papa akoza mpe mundele po avanda mpe mingi na États-Unis. Mundele boye, mundele yango mbinga, aisance, aspect abena bashi biso mi bandibu. Bandibu. Papa baza mo exigeant te par rapport à bacongolais. Bacongolais bamo trop exigence, ye mpenza il faut ayoka yo ya mpenza na matete na manono, il faut ayoko nga oyebisa. Ondele akota we bakota nzela mona Ferre Gola. Ozo comprendre? Donc lisolo eti ya 28 000 $ wana oyo ebungi, oyo neti eyebani te, ebungi nango te. Eza nango. Eza nango. Problème ezali babandi ya koseka bato mosusu ya basala baorganisation matangaki yo, mbongo emonana te. Comment expliquez vous des musiciens? Bape bato ya moins cher, 28 000 $ kaka. Votre ami. Artiste, toki na angle no ya ami, mpo na age nde aza mokolo na bango, akufi. Mais est ce que bokoki kose réjouir na mbongo wana bolia, botya bapoche na bango te? Mpo balibi, c'est du vol. Loba nani. Toki nango normal, c'est du vol, c'est bayibi. Mais bana so, sous prétexte na bino ba bamusicien, ok, toyeke biso na bamusicien na bajournaliste, tovivaka na matolo. Loba. Tobeta matolo, matolo mabe pe te. Mais ntango moto akufi, babimisi mbongo mpona organisation ya moto wana, est ce que na 28 000 bokozwa ata 6 000 mpe bopesi basali couronnement wana ya kihéros national wana? Batika na bango mpe ata benga batika ba 21. Ma baeloma ya quelque wana. Bamitema mabe. Te, babita mabe te. Babi bolingo ya mbongo nde eleki trop. Yango nayebi te ya proposition so bato bakomi bamisien bazokufa, il faut kaka nani ye bango moko ministère ezwaka charge ya matanga. So be batikela bamission nde ezaka, c'est de la merde, ocomprendre? C'est de la merde. En plus, comment expliquer nesi mama Milabel okotaka sa bêtise, odécevoir biso? Mama Milabel, odécevoir biso ya Milia Redi, ya Redi eza bandela nsiri. Nga mpe namonaki ete. Te, nga kotanga namonaki ete nango naposa mona bango mpe te, po balela ya 28 000 $, eza ebele. Faut bazongisa mona famille Defao. Boya mpenza, boya bozongisa mona famille Defao. Famille Defao bana besoin mbongo wana. Na Bumbu kuna, tena Bumbu kuna eya eta mo mpenza ya malamu te. Faut babongisa ata ndako ya Bumbu wana, basomba bate elo totika na image oyo eza souvenir ya mwana biso. Ata mona famille de compte final ebima na l'état. So papa na bana te, so papa na bana osala na leta, so akufi, décompte final ebimaka, babimisa, bakabolaka. Ozalaki neti décompte final ya Defao, basangiselaki ye. Ok, on en discouvert pas, tomonaki nde bazwaki ndeti musée wana. Batie bango ata nini na lupango, mpo lupango eza bazelu. Musée wana, musée bazwaki yango ofele, on est pas simesa mpo nde bazwaki yango ofele. Donc eloko ya makasi ya Cimetière wana eza privé, non? Mais ok, toki privé, toki en privé, ata moto moko asomba prisimisa ya so moto akufi. So star akufi, au moins so star akufi, bato mosusu baportaka garant. Nga na ozwanga libulu. Aza na bato na ye, oui, azalaki na bato na ye. Vie balingaki ye na poto makasi, ana babana poto na ye oyo basutenaki ebembe wana. Mais siko, comment expliquer bino bapesi bino mbongo ya koorganiser matanga, bolie yango? Mpe mindele batiaki kota molunge makasi. Oyo ekendaki simisa, bozwa ya coupage, bazwa ya coupage, bazwa te. Papa. Batiaki babisi. Tokozwela yango wapi? Bazotindika biso nanu ya kotindika kuna. Bango bawelaka RTNC, RTNC yango mpe losoloso, bolimbisanga bato ya RTNC, bazowelaka bango. So atindiki bino kaka bongo, soki kaka caméra opelisi kaka wana, olongo matango, osali kaka droit de réponse. Oke na swani na policier monga bina kofilmer ndenge olati ketch na télé. Ngai aloba yango naloba na TV. Ngai soki matanga moto, to ya comédien, to ya musicien, otindiki nga décarré bashia noke mosika te, nasalaka émission kaka wana apesi oyo na oloba oyo obetanga. Il faut mpenza omema place mo famille na ngai elukanga. So baluki nga te, seke mutu te mpo na oloba no mpenza bata fali oyo tokoloba lelo eleka oyo toloba elobi, po oyo tokoloba mpenza oyo ya makasi wana mpenza. Eleko toloba elobi. Mposa bêtise ebele ya 28 $, bamusicien seke bomilingana te, parce que nabi bokoma koluka bozwa moto akufa, bozwa organisation matanga mpo boganye ba 1 franc na bino to mpe ndeni bos'enrichir na matanga bato. Ça vous plaire porte, ça vous plaire ntango bato bakufaka ou quoi? Non, il faut être méchant, il faut être méchant. So moto akufa, ezalaka mpasi bato nyonso, mais bino bamisa bondimaka ya bato bakufa mpo bino bose réjouir. Donc c'est désolé, eza mpe désolé. En plus mpe franchement, hein, nayebi te bango l'état yango moso ministère monene akufi to mpe famille moko eorganisé, parce que soit bapesi baministère confiance, voilà les retombées. Vous pouvez beau travailler avec la famille, bokamata katikati ata 50 50. Loba nanu, gouvernement bino moko bozwaka bacharge. Je vous dis. Na makambo ya boye mpena neti nga so nakufi, nayebi ke boya na bino mpenza te, baoya na bango mpenza te, mpo baotalaka bi oyo kutu na ayebani makasi te, toya te. Mais ntango ati ndenge wana okufaka wana ba 2046 so mpe ba 2050 combien, na oyebaka makasi lokola kaka la Chine ndenge Dekara alobi. Alors ntango bokoya, boya kutu teke oyo boluka presse oyo botia bango na organisation te, bino moko. Donc boye na famille na ngai na libota mwanga, boye bokate bango parti na bango, so mpe lupango na biso ezalaki senso à l'époque, nayebi te, botongeli bango ata clôture enango ka kote eya mabe. Dekaka okoka kuna te, kuna balia moins cher na yebisa. Na makasi te, loba nasala epaka naki obota naki obatama kuna ya kovanda kaka boye. Voilà, tokɔta na makambo nde na ngai naloba Villa Nova. Totie pa papa Defa, tokita mwa moke Villa Nova. Lelo baoyo bakimaki na poto El Paris, basali bord na bango, bakomi o Villa Nova. Diaspora na baoyo bakimaki, moko na bango, Bransard, aosenga bongo fa ke azonga. Azonga Villa Nova. Azonga Villa Nova na Kine. Peut-être po toyindeli ye, eshebeli ye ana place afanda te. Amona Njili aya Kinshasa, azonga na Villa Nova Kine. Sikoyo bao baza kuma mpe déjà basi baposte bafoto, baosala baclip. Moi, je dis toujours, dans la vie, il y a les hauts, les bas. Moi, moni na mokili, hasard ezalaka te. Bamisana ti bakimaki d'abord, yaki na mabongisa Nzambe, ezalaki da plan Nzambe efai bakimaka, basalaka Villa Nova El Paris. Tomona mpe Quartier Latin El Paris ezalaka mpe, esalamaka mpe. Ekufa te. Te, ezali oyo mpe Quartier Latin esalaki ata lelo epanzana nango. Mais koma so neti Kofi aye, bakosangana, baye batie poids, batie vi na bango poids. Omoni, séparation esalaka mpasi, séparation malamu ezalaka. Te mobali aboyo to mwasi aboyo. Yebisanga. Ya baboya yo na vie. Nga baboyanga, bareboyanga, balinga nga. Moni nga bakoboyanga, badéception namona yango esalanga so pasi te. Nga bapasi déception moko nabela liboma, bosalaki balata ya lipapa. Nga so ya makoboya, baboyanga, bazongelanga, baboyanga, donc nayebi kopa koboya. Donc namona yango normal. Déception moko te esala esepelisa moto ya mokili. Badéception nyonso eswaka kaka. On suppose ntango bamisa Fabrigas, bakima Fabrigas mpasi. Fabrigas ayoka le même jour wana ya te, ayoka yango suti lelo. Fabrigas amisa nango odele ekipe mibali. Il faut baprouver maestro Fabrigas toza pas mesure ya kosala album awa, topesi mpe le meilleur de nous. Cela veut dire quoi? Bon, bana singa na kingo, ocomprend? Bango na singa na kingo, donc bon, il faut kaka baréussir mpo batika Fabrigas na défaut, ocomprend? Batika Fabrigas na défaut. Fabrigas ariska vile mpo na bango lelo. Ntongo lelo sikoyo, ntongo bakomi na El Paris bongo, il faut toyoka album mpe bouger. Les Marquis, ntongo balongwaka Maison Mère, basalaka Les Marquis. Les Marquis ebougeaka. Makasi. Ebougeaka à l'époque. Makasi. Les Marquis à l'époque ebougeaka. Dans le bon, bafo bayela biso mpenza ko Villa Nova Paris geki ndingu fe tosanti ke baza. Bazali bape mibali na basi. Lelo YouTube kaka otindiki, bapesi espace, otindiki te. Bon, fo baya mpenza nde bakende, bamoto ozonga ya su te. Bazonga te. Bazalaka kuna, babunda mpenza kuna. Surtout Bransard, nayebaki Bransard akima. Bransard, limbisaka, je te salue partout tu es. Nayebaki akima ntango jour moko nakutana na ye sikoyo wana Njili aoke. Sikoyo bazalaki na émission wana nu la Chine na Kini, bazali na émission na epai na RTG epa Karine. Amati kombi, ah, natala boye, nga atemi na red bus, naozela taxi, natala boye, ye wana liboso ya kombi. Nga bi oh, star ndeni abi atika na okemba fort. Mais nga mpe na jour maestro osalaka erreur, amemi nga miki na okima. Nga bi yo okimi na parti, abi ngaka na aéroport, abi yo bando okimelaka parti ya aéroport. Mama akimaka, bapasi ezali po akima te ndeni, akima te ndeni. Ayo bando okimaka parti ya aéroport. Musicien akimaka na poto. Soki musicien akimi na poto, soki azalaki musicien te. Azali bando koenvier ne poto. Fally Ipupa akima Kofi na poto te po wana. Loba na. Héritier, na Héritier Watanabe Totori na Etembe, l'homme de mi-ange mi-démon, akima bato na poto te po ani. Fabrigas bamema mpe na poto, akima ta. Loba nano, azonga na ye po amikendela poto na ndenge na ye. Mobali ya solo ayaka mpenza, tokama ndenge ya kimia. Mais kokama mpe ezalaka na deux sortes: tokama na ndenge ya kimia to na ndenge mabe. Nayeba biso tovandi ya bachaine mosusu mpe tokona na YouTube, misusu tobebana, tolamba na makoso, misusu mpe tokoma kosolola. Donc ezalaka bongo. Neti nga mpenza, yango neti nga na moto apesanga posa osala chaîne YouTube yaka vie nanga mo baza na poto, Alain Lomama. Na ntango akomona eti lelo mokolo Info du Monde, tonton na blessanga na butu na 18 heures, entre parenthèse Martinez mamono ba blessanga na butu 18 heures, naza bafutanga salaire, babinanga de karo opesa le meilleur de toi te. Na mitali naoloba mabe, nasala ndeni kana ngai nakoma mese YouTube. Baza makasi na eloko wana. Otalisa Tu YouTube. Travailles pas, tu sais. Nasamba te nabini ok, c'est bon, natiki, nalongwa chaîne wana. Ezala soko série tard, vite fait mposo so quelques minutes. Nzambe a mystique, banga balongolanga na Info du Monde yaka bisaka makambo ya Hélène Bafelo, Hélène Bafeno na Moïse Mbiye régné kuna. Oyo nani, Moïse ana poto aoya siko le même le dimanche po aleka lundi na Palais de la Justice. Naotolonga mosala sikoyo dimanche, nalamba kaka un bon ntongo mo mabi te, nakenda kaka Palais de la Justice kuna, nakeka kotelema taka mamo nde eleka. Naoyaka nakuta na vie nanga Yves Pan que je sali na bosanaki te, mokolo super promo 243. Ananga mon petit, je te connais. Ngai oh, je te connais. On commence, oh, je te vis, osala baanalyse kitoko, osala analyse ya MG 30, osala mpe ya la mama, osala mpe ya Héritier wana. Serana la mama guerre, tofingaka la mama. Sera na mama ya Héritier, ya mama finga tosoutenir Héritier, tofinga la mama. Ive na bina ngai ya to mosana na mosana na super promo, ya na kota super promo. Ematisi lisusu. Mona mona eza bana étouffer nga carrière. Tosoma badika po bavaincre ngai nakala kufa. Faut dimonter, faut dimonter, faut dimonter. Après quelque temps, bububu nyosala info, nyosala vérité news officielle. Lelo 23 kuma na mwa 2000 abonnés, pema nanga kitoko na kanga na nzoto kuna. Papa, nayebi so site eloko na yo moko. Kuna na diembelanga binga awa na vérité news o moto aleka te. Mise moko loba mwa etelemisa eloko na chaque ntongo. Donc badéception mosusu na vie esala mpe epeso mpe courage osala mosala. Nga ti nakendaka super promo, nakendaka super promo, nabu navanda, nakendaka nazwa encore bango baza na actualité ya Eliane Bafeno. So nasali misala bamama ba Eliane Bafeno à l'époque wana, esali mpe ba 50 000 vues etalama ba l'époque wana na Debora Bwanga que je sali na direct ya Canada. Donc babilo mosusu na vie ezalaka quelque part, le malheur est bon. Soki babengananga peut-être na info dima, peut-être nga na super promo nge ezala te. Faki babengana nga ya badéception mosusu na vie ya tout comme tuna baquestion eyeka. Ok, c'est gloire, gloire soit rendue à Dieu. To avancer na moki mpe etangamaka te, tozalaka bien bien bien. Emo mpe tobebani, emo mpe bamisala ya Villa Nova, moto azonga aza te, tokanga d'apport. Batikala kuna. Bavanda kuna, babunda, bapesa biso le meilleur de bango na TV. Voilà, tolongwe na Villa Nova, tozongisi moke pa Wata, parce que obetaki mwa lisolo ya totori. Na Ya pas de courant, donc molunge eza makasi. Totori na moto na tembe, ye mpe akesu ndenge nini atika Olivier? Voilà, toza toza espace Karibu 2. Donc so bato baso bamela bamasanga malili, bayoka musique ya bien. Masango ebela. Ebela elata mpenza elamba oyo mpenza tolinga, elata elamba so obela, oka mongongo ezozika okwa corone ya. Donc obeti toura na Karibu 2, eza sur avenue Dibamboma numéro 21, en face na église Saint-Charles Lwanga. Okuta en diagonale na Wenza Mola. Mola, okuta ba Ira Chomba, les grands gérants lokola ba Emma Pando azalaka gérant chaque jour. Okuta bango, okuta. Emma yamba bien. Yamba bien, remarqué, ouais. Tala garçon abwaka mwa lok, c'est bon. Mbala kitoko, misu mike. Kokalika mango okate. Donc oya, oza jamais déçu. Okisika na kino Oasis, okoti Dibambo, bavena bawera numéro 21, ozala bavena bawera. Avena bamisien. Bamisien bana ya masi mosusu, bamisien. Voilà. Na misi mosusu bazwa, mosusu bazwa succès, mosusu bazwa succès te, te po ani. Neti nani yango azwa succès te? Na 4 fois 4 BCDG 4 tout erreur. Oh, mosusu ba succès boya nzoto eza basama baboye eboya. Ah, ya Blaise Ebula, napesi yo mbote kote. Makasi te, pardon, osa émission. Voilà, tobanda loba makambo ate tori na moto na tembe, babi l'homme à la page. Moto abimi kisi nzoko apoto na ye te. Papa, babi poto ya Turquie, poto ya France, poto ya wapi, poto oyo je transpire tellement, poto ya Espagne. Mais ye mpe akesu ndenge nini atiki mwa mobali oyo bauta na ye, atiki Olivier, banyokwami na Olivier wana, babandi wenge, baye camarade aza neka na lipeka boye, mosusu akimaka tour ya liboso, abi to tori nakome nde kolanda Olivier boye na mokaba. Olivier ngeki abi masa mpo aningo oyokisanga sombi kokima te, zonga nde atalaki, abi turo na omeme te, atikala. En fait, moni destinée ya moto, Nzambe kaka moto ayeba yango. On peut beau dire que namemi peut-être Dieu merci, Dieu merci okima te, mais ça memi deux carré okima. Et pourtant so mememi peut-être deux carré akima neti anga azonga. Mais vu que depuis na lilia dongo dongo, ata misile ebungi, olobaka eza noka nga lokola dia mpe na bêtise déjà une fois, ata mamosi bobaka. Mwa maya na tension makasi. Te, non, eya poto esi njo asala yango ena imani kesala yango crise akoti hôpital. Nakopi na ngai, oh là là. Martin koseka te, maniki asala yango crise akoti hôpital, akosi yo fièvre malaria. Babi mwa mobali na kote aza bien. Tala Olivier nde aza na. Wata, pardon. Te, pardon eza te. Aleka ta na ndenge. Aleka babaki moko Turquie, mais nde nayoka fuite, nde nayoka babemba baturquie kaka boche bakina mo Turquie te. Tozona na question wana, omoni Olivier, destin mosusu ezalaka Nzambe moto ayeba yango. Peut-être wabangela poto Nzambe na ba Diego Milito, bayena na ba Diego Milito, bazonga mpe Nzambe moko. Tala Diego Milito alongwa, mais Diego Milito alongwa nde asala mpe orchestre ate ezosimba te, mais etindika chakalika Sara Tola bia otika mobali neti abike ngaka na papouche na nga Sara Tola je te sali. Nakufi na ngai. Diego Milito, wana nzembo nini boyemba wana, bino bozika amakasi te, pardon, nabi boye, ocomprendre lelo Olivier. Akende poto te, mais peut-être poto mosusu ezali Canada mpe eza mpe poto, peut-être États-Unis ekende. Est-ce que akokende? Baprécipitaka te. Le fait déjà fait, Watana bamema ya poto une fois. Akimaka. Lelo mpe tour mpe baninga mosusu bakende. Babeta. Babiso mpe bakende mpe poto te. Babi Wata akomaki, anyokwamaki so atelemi na Wana teka balobi ake douche. Kaka. Ye atelemi na porte wana, totorina na porte, abi ah, mwambalo nomona te, intention Wana na mpe eza balobi na bango mabe. Kaka. Intention na eza mabe. Wana mpe, balobi nde na bango. totorina ataki, abi eturo na boye nanga batension. Wana mpe kaka balobi. Na boye nanga ematako 18 19. En tout cas, Olivier atikala na Te, wana mpe balobi na bango kaka. Donc nde atikali mpe yango mpe grave mpe te. Musique mpe yango mpe kaka poto mpe kaka te, mais musicien faut akende mpe kaka poto, azongaka, akende poto, azongaka mabe. Bamusicien soki bafungoli bango mitema, oyo héritier bavisa bazwi, on eza bavisa mo ya tourisme nde nayoki ti. Eza bongo te? Ouais, eza nde bongo. Musicien ya bavisa tourisme ya baki ebele, ya bakisi toko babénéficier, ozo comprendre? Eyaki sipe anyokwamaki e. Nake poto na ye te. Anyokwamaki. Nake poto na ye te. Bakolo poto neti na matière ya communication, bakisi toko baki bakota bakareni mokosi baka Kareni merci. Obi Kareni babinemi akota lelo na YouTube, c'est grâce à Watanabe. Oyebi Kareni abunda bitumba ya Watanabe ebele. Kareni asinya kukuku Erasol mpona Wata. Toke bien, tosola mpe yana sans polémique, tosola bien, tosola pembe. Bato ebele peut-être oyo Kareni asolisaka te na mivine eza peut-être mpona Watanabe. C'est la seule fille oyo azalaka so aza pembeni ya musicien bénéfice lelo mwa quelconque. Exemple typique, azalaka na Villa Nova na Fabrigas. Ntango alongwe, bafifi siwa ke je sali mare na nga, baglo oyo langi banani bake, bagrace te bakende nango akoka Watana, nango akoka Fabrigas. Ata mwa ntumbo oyo akenda akoma so te infirmier na poto, akenda na bana nzela okatakata fi ya moluba, akosa baluba soni. Moto ana pembe mais complexe. Oyebi fi ya pembe ma complexe, matumbo, oyebi? Nayebi ete. Oyemba masoza mais ezwa kaka te, bakotaka baclip esimbaka te, mais Karine bavandisaka na Karine mokonzi ya baronne. Karine succès babotama nango, oyebi? Na ya Mado. Ta yo ozwi na référence, mais matumbo oyeba te, basopana kuna epa Fabrigas, bakoka kopesa Fabrigas makambo te. Ça veut dire que moto ana makambo. Donc bakarine bakota binemi mosusu bakota lelo peut-être ya mpona Watanabe. Soki peut-être Karine aza na Kinshasa, angaki poto sikoyo na Watanabe okoya akatani banzela, akatana na ye, akenda kuna. Bakisi njo kaka bachance kaka eloko pamba. Chance eloko pamba, ouais. Chance kaka eloko pamba. Ayeki akutani kaka na poto na makolo, akende mpe poto, mais neti esangaki poto ta bomanike bi poto za poto ya presse babi olika mwana ezosekisanga, nakoka likambo te. Nakaso nalali, nalamuki nga prince babia na likambo nini, kasi na likambo nini oyo bata baswahili, likambo nini? Maloba epana makasi te. Émission lelo elengi goût. Là, je salue de ma part Olodi Capone. Aujourd'hui, c'est son anniversaire. Je te souhaite. Et puis, Botama Elambu, Botama Te Barata. Avec grand frère, Botama Lelo Platini Bachia. Voilà, Platini Bachia, son yaya. Bon anniversaire. Ba Botama Te Barata. Bo Botama na bino, parce que ce maman longola ezemenga ko Botama Te. Tozia muke, parce que nous chitons déjà, hein, donc malembe vers la fin. Tozochite na ye, nous transpirons tellement il fait chaud. Eza te, voilà, oyo ebela malamu na espace oyo, parce que baa na biloko oyo ebela makasi. Voilà, tozochite na makambo ya Karine ya Mado na yaya na biso Gabriel, oyo baza bongo bato basalaka mabuke, basekisaka biso mpe na etando ya ike, mais mpasi mpe mawa komona ete bazoloba na bamakambo moko boye ya kitoko te na kati ya baréseaux sociaux. Nayokaka yo na sango ye lelo e tokutani. Voilà. Kuti faute ya mbanda te, faute ya komelesa, atekeli biso bilamba moko bapali ye oyoyo mobali asusinga lolongo na lolemu e. Oh mama. Je ne comprendre. Voilà. Akuti mitindo yo telemi yo somi na nko ekoma na kolata ye kolata na yo mpe. Oh là là. Bombanda nde ezala okende midi 14 heures te. Eza bombanda. C'est ça question bébé. Voilà, donc bazoswana, eloko ezosala nga mpasi mpe mawa. Pourquoi? Parce que nous venons toujours avec nos problèmes na réseaux sociaux, tandis que eza bien te. Nde bafrançais balobaka, baye balobaka na likota na lifalasa, babaka: le linge sale se lave en famille. Ebazolinge te. D'après moi, moi je voulais que bakokutana. Ya Gabi aza yaya, Karine ya Mado aza leki, bakotia bango na terrain d'entente moko, basololi. Oyo asalaki mabe asengi moninga pardon, ya alimbisanga. Soki mpe leki asalaki mabe, soki mpe ye asalaki mabe, leki na nga alimbisanga, c'est la famille, to continue. Mais tozomona Karine ya Mado atelemi, alakisi basimanga babotanga bien, oyo mpe baleki na ye, ngomba na ye wana vraiment adendisi. Donc Tu as vu? En tout cas, ezosala pasi. Biso bapanzi sango, eloni okoloba na kati wana déclaré na ye, pesa na bayano toli. Baconcerne na biso, mwa mpe baza mpe bajournaliste. Donc nde nakoloba eza que au-delà de tout, chacun de nous eyebi likambo ya kosala na YouTube. Oyebaka balobani wana oyo nene otia nene botai, oyo nene botai alobi mpona Karine ya Mado, to mpe Karine ya Mado alobi mpona ya Gabi to mpona nene, ata kutu shida pamba nano akobanga. Ocomprendre? Bamibebiseli. Tokende nene alobi ke Karine ya Mado abokola bapasha, pasha aliaka 2 kilo ya mipanzi. Babenga bango badadi dadi, atie makolo mai ya moto na citron. Na citron, abwakele 2 kilo mipanzi, abwakele bouteille ya whisky Crainte William 29, abwakele bongo déjà. Na suka atie makolo na citron. Akonyeme makolo dadi. Yebisanga na likambo modèle wana, libala ya Karine ya Mado ekokufa te. Atako na libala, atako shida kata, ata shida ya pamba ka ya Karine ya Mado akufa te. To na ngambo mosusu, Karine ya Mado to batinaki yo voice, babiki bapolisi ba derrière na yo, on comprend. Mais bapolisi yo message ya modèle wana, ntango eye epa na yo, qu'est-ce qu'on fait? On transfère. Mais soki otransféré te, à la place oyo biso makambo peut-être ozomaîtrise nano bien te, makambo toyoki wana, c'est grave. Karichou, nga oyo nayoki oyo nene alobaki na émission ya Lekechu to ya Tanya Mabedi. Aningani. Te, abi likambo ya lesbienne na kati, abi Karine ya Mado akoma lesbienne, balembolaka likambo kolembola na oyo. Kope yango mpe ezalaka bien. Kolembola oyo baloba na mwasi ozobala aza lesbienne, est ce que obala ye? Eza pasi. Na kanisa ya Gabi, babi ya Gabi apolisaka baninga banzoto, akotisa dienasi ya mabele, ata fiancé, ata moto anga soutenir ya Gabi, aka soutenir ye. Awa banga omwana neti ayaya moko, donc. Bake au-delà ya bitumba na bango, bake au-delà ya bapropos eza trop fort, ocomprendre? Ya Mado, ya Mado, ya Karine Mado aza na bafani oyo balingaki, oyo aza na droit ya koprotéger bango. Ya Gabi mpe aza na bafani oyo balingaki, aza na droit ya koprotéger bango. So botiki, bolekisani maloba modèle wana, et après demain boyamani meke mwana mama na nga te, bovanda na hypocrisie. C'est moi bato bapesa moto entre Karine ya Mado na nene to mpe na ya Gabi, ce sont des comédiens, des comédiens, et surtout ya mibali basongisongi. Eza mabe, et pourtant c'est la famille. Bango wana so baka so bake epa Karine ya Mado, loba na ebongo ke ya Gabi alekisi kolobaloba mpe elekaka, ye alingaka koloba. Ye azomimona boye, ye nde boye. Karine alakisaka nini? Banda koma na eloko wana ya monene, akenda clip awera, amonaka nde ye na ye. Ya kitoko te. Donc bango moko bazo babaka, les loups ne se mangent pas entre eux, mais bango moko miliana entre bango moko. Cela veut dire quoi? Na mokili, il ne fait jamais confiance à quelqu'un. Ne fais jamais confiance à quelqu'un. Makambo nene lobi, tobi te eza lokuta, toza ya solo. On suppose on est bazali bacamarade to bayeba. Oyo bayebani basecret, ouais. Po ti moto ayebaki obengaka motu dai, ti moto ayebaki mobali na yo, pasha na yo. Akoma point ya olobaki na kotanga bakombo, c'est trop dur. Na makoma badada ebimi kuna, badada international. Yebisanga na mituna, baki basala basecret no ndeni nde singa. Bakombo ya bagéri Cobetox, mon frère, je te salue. Oh, azalaka mwasi ya géri, soki mpe ndenge nini, je sais pas. Sombele sombele, tosatana makambo modèle wana te. Tobiki makambo yaka na YouTube, mataki ekitaki asalaki, mais oyo bango ekomi ya kotanga na banzoto ya kokili ngana na poso kitoko, ngana basalanga bakelanga nga boye. Eza pasi mpe. Oza koexciter bana mibali na TV te, kolasa baninga nsima monene bongo. Se yo okoyisamaki. Baninga toilette air. Okoyisamaki, eh. Boso te, video na 0 heure. Ah, déclaré se kokoyisamaki. Te, bonga na telema chaque 4 heures. Voilà, ndenge kaka nalobaki, tozokende malembe malembe, tozosukisa na likambo ya Maître Gims. Totali aposté awa, alobi ke il est français, il est arrivé en France il y a 2 ans, il est français à l'âme, mais ça lui manque de papier. Elobi mingi, alobi ete aza français na molimo, mais kozanga ye bobele mikanda. C'est que aza na idée, parce que auparavant azalaka na idée ya changer nationalité. Non, mindele bayelaki proposition a changer nationalité. Mais maître Gims yango oyo nayoka babi nani moto amemai na poto ti papa Defao te. Ouais, na selon histoire, oui, aye moko atémoigné que papa Defao moto amemai na balobi nayoki histoire wana onde pa papa Baresi, si me trompe pas, Baresi Baza. Papa bango alobi ke maître Gims bamemai na poto epa Defao. Ebana voyage ebandaki kocompliquer nde bamemai na poto kuna. Nga il est là, soki il est Est-ce que azalaki mpe motu moko mpe aya na matanga papa? Defao, il est le président, so mpe il est là, so mpe nini, alobi bafrançais yango, français reproduire. Alobi il est français à l'âme. Est-ce que tout ça? Donc, et ça lui manque des papiers. Donc le français baproposaka ye à l'époque à changer nationalité, mais lui n'a pas voulu. À un moment donné, lui, il a proposé de changer la nationalité, le français mpe baboyaki. Donc bakomosa neti fiko fiko fio. Akomi sikoyo na poso akoma ne français parce qu'il est français à l'âme, donc ça lui manque des papiers. Ya mabe asali nano, aye nano matanga Defao te nde. Et pourtant moto amemaki na poto eza Defao. Yo mpe, papa, ye ayokaka français, loba. Ayoka français nani? Boni complexe. Abi aza mwana Yolo. Yolo na nsima wana français, liboso liboso bana Yolo na nsima wana français. Mami, toi tu parles français wana, français pas lingala, aboni biko. Olobela ye. Bon, traduction problème eza nini? To moto babi ya ndako ebomona ntango ya mbula, bakati na ntango elanga te. Je ne sais pas, est-ce que la faute revient peut-être à ses parents? Est-ce que babetela histoire ke? Defao moto amemaka na grâce à Defao, question mark. Epe betelaka yango peut-être, babetela peut-être ye pa kozala mpe ignorant, peu importe. Mais ntango kisango kimisa nde nakufi na Congo, ata mes condoléances bakoka kokoma, ata mes condoléances na bapage yango te. Attends, attends, mes condoléances à tous les artistes comédiens, des artistes et musiciens de la République démocratique du Congo. Elle a fait ça. Il a fait ça. Ah, aussi, il a fait ça, gloire à Dieu. Non, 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 non. Mais il avait fait ça, mais quand même, il faut abeta tout parce que moto amemai na poto eza ye. Peut-être Il ne se reconnaît pas en tant que Congolais. Eta biso petit problème eza ke Po ame na ye mpe azala ne mpe français na mikanda, bapesa mikanda te, eya mpe ka avantage. Aya kuta abeta concert, abetaka 4 nzembo mpe banzembo ya kala. Congolais mpe makasi, naloba mabe pamba. Congolais mpe complexe, tali bato bakenda babi mpe bakenda beta nzembo kaka nzembo. Nakenda te ya bina filet mabe. Baby kilo. Bina filet soma na ngeni. Nanuna lelo lelo momolingo. Non, non, non. Préféré. Oh là là, c'était superbe. On est presque à la fin de cette émission. Deux ou trois personnes dédicaces. Voilà, un grand merci à Madame Sekala. Babi Sokwa, Madame. Il faut à Madame Shaki Poas Mouchaki na 32. Tefe na simbe likolo mponga mpena koma madame. Na kati ya Canada, na kati ya États-Unis, na kati ya Belgique. Babi Sokwa za Madame. Il faut à Madame Shaki Poas. Babi Soki poza Madame. Il faut à Madame Mini Bondem, hein. Il faut un grand merci aussi à Madame Nicole Mpoko, de Madame Shaki Poas Mouchakina. Un grand merci aussi à Chala Mama Chala Chou Chala Chou. Un grand merci à la Chine Mobimba. Je vous aime, je vous love. Merci aussi à Karine Mopo pour la marque de confiance. Merci aussi à Emmanuel Pakou. Voilà. Emmanuel Pakou, c'est ça, hein? Emmanuel Pandou. Emmanuel Pandou. Oui, les Boga. Les Boga. Makambo eza mpenza tota na makambo ya te. Emmanuel Pandou, les Boga. Un grand merci à Martinez de nous avoir assisté aujourd'hui. Alobaka français, garçon. Eh, Martinez. Okoka ye awaka français. Naomika. Un grand merci aussi à bazali biso toyaki na kati espace Karibu 2, c'est avenue Dibamboma numéro 21 obeti. Karibu en Swahili. Karibu na. Donc boye malamu. Boye malamu, boye awa wa mama, boye mpenza malamu. Bato wape na babwa mais mabilo mosusu tokoyeba te vite mpona moins de 18 ans. Mais boye mpenza malamu, flamingo. Te flamingo. Karichou. Yoke na flamingo, yo bongo na flamingo. Te kuzu. Te kuzu te. Toso makambo. Voilà. Voilà, on est presque à la fin, pas presque, on est à la fin de cette émission-là. J'ai dit d'abord merci à la personne qui est derrière ce bel Bien, merci. caméra. Mwanda. Eh? Yakala. Akenda wabula kuna te. Yakala penza. Yakala donc ya. Mwanda. Merci ndenge alela yo. Nana GD. Otiela ekisi. Oh, tala sikoyo, totala Martinez depuis GD na Ifasik 2000 combien, 2015 so mpe 2014, ya kala, mokili ya kala. Spectacle lelo togarde barelation, il faut ozala bato ya kala. Oyo botanga na bango. Il faut ozala na bango. Oyo mpena balakisaki wana mwa tike na biso totanga. Mutu te makasi, pardon. Voilà, merci à la personne qui est derrière ce bel et beau caméra. Je lui dis d'abord merci. C'est monsieur 2 âmes. Yalingana Tanga Kombola été. Voilà, merci à lui. Merci à Papa Thierry Vita. Merci à Paolo Di Capone. Et puis encore pour la deux fois. J'ai dit pour la deuxième fois, voilà. J'ai dit encore merci à qui encore. Vous êtes tellement nombreux. Et ma tête me fait mal, je sais pas. Voilà. C'est cadeau, chité, au revoir. Et. Kaka émission lelo baboye ekatali mpenza.